ibama. Ainsi, mon laxinella. Pele. Mon onosemoko. Bouton. Misala semoko. Vert. Colombie. Sentir. Pilico. Mon lac de la surveillant et l'unico laxanini. Mon lac de la surveillant et l'unico laxanini. Mon lac de la surveillant et Sali la basoréa et l'unicola de Sanini. Sali la basoréa et l'unicola de Sanini. Zamena Polo, Zamena Se, Masoto Senga Senae. Discipline et l'unicola de Banini. Discipline et l'unicola de Banini. Mbembea, Mbembo, Mbembo, Tosi. Nzoto ya papa Simo Kibangu. Et comment qui n'a pas de maillot n'a pas de maillot? Nzoto ya papa Simo Kibangu. Et comment qui n'a pas de maillot n'a pas de maillot n'a pas de maillot n'a pas de maillot. Exhumation ya papa Simon Kibangu et Zabaki na 24 mars 1960 na Lubumbashi. Mama Marianne, nzoto ya papa Simon Kibangu ekotaka na ngamba na Tasmini. Nzoto ya papa Simon ekotaki na 3 avril 1960 na mbwa ya Twitter. Na Jean 14, kolo Yesu apesaki commerce epa ya bayekuli na ye. Ayebisaki bango te akosenga epa ya tata atimba mosusu oyo akozala na bango libela na libela. Célébrer avec face son 63e anniversaire depuis sa reconnaissance officielle en date de samedi 2 avril 1960. Cette reconnaissance coïncide avec le retour triomphal des diplômes l'auteur de Papa Simon Kibangu, père fondateur de l'Église de Jésus-Christ, sous la terre par son voyage spécial Papa Simon Kibangu à Cameroun Nouvelle-Jérusalem. Vaillant de Mayo, dans un commun dans mon foulard à Kinshasa, en libère au Fils et au Saint-Esprit. Amen. Amen. Oh!
Et continuellement. Ainsi, pour la cinzella, pende, pour le dossier mon corps, bouton, il s'agace mon corps, vert, pour l'ombre, sentir, pilico. Molacre la surveillant et lui pour la salini. Molacre la surveillant et lui pour la salini. Salia la sorea e l'inicola di Sanini. Salia la sorea e l'inicola di Sanini. Zamena colo, zamena se, maso to stenga sena e. Discipline e l'inicolo vanini. Discipline e l'inicolo vanini. Membea, unico, bevo, tosi. Nzoto e a papà simoki bambu. E coma di na mata di maio na da simini. Nzoto e a papà simoki bambu. E coma di na mata di maio. E desa vengi in essa soassante. Estimação e a papá Simão Kibango de Lezada aqui na 24 de março de 1960 na Mamá Mariana, Zoto e a papá Simão Kibango, e conta na Nangamba na Dasmini. Zoto e a papá Simão Kibango, e conta aqui na 3 avril 1960 na Mouaia de Vidal. Na Jean 14, quando eu sou a peça que começa, é pai a Bahia do Limaê. Aí eu sei que vai ter a costeira de pai a tata, a timba com o sujo de olho a coisa da minha mãe, de bela na bela. Mamã Solene, não é a pico lá na coia e tata se não me mão. Mamã Kimpa Vita, é Zalaka, a mim, Nelson, Cis, na Angola, Banza Congo. É a Moussaia Bassovea e Pandaki, e se a mamã aqui para quem é da carta quando já entrei a Gamba, entrei a Kumba, entrei a Fuma, entrei a Yanga, entrei a Sima. Mamã Kelly, papá Simão Kimbangu, tango a Bandaki Moussala Naye, a Bandaki na Bassovea Boni. A Bandaki na Bassovea Mine, papá Vesi, papá Fuani, papá Luzizila, papá Vesi, Riasa. Bazalaki kokengela katukwenya entre ya Yerusalemu. Na 1977, papa tiakenda solo laki na basoveya ya parwasi ya mabibi. Ayebisa kibango ke basoveya, bazali batu ya kusala kama kambo ya pamba pamba te. Bazali na mosala mnuku munene ya mutute me ya tata zambe. Alubaki na bangoke, toyaka na bino kuhuta na likolo. Mama Shelly, Moussala Bassovea, et pour maman la Bible. Il est pour Moussala Bassovea, et pour maman la Bible. 1 Chronique, chapitre 3, verset 5. Régime du garde, et pour maman la le 10 avril 2018, Namboka Nkamba, et Zalakana 41 articles. Maman Vanessa, article pendé dans le régime du garde de Binini. Biso basoveya, teyebi ke president général na biso ya liboso kombo na ye ezalaki papa Kalambo de Mitunduki di Tiet abandaki mosala na ye le 10 avril 1960 na Matadimayo. Baoyo balandaki ye bazalaki papa Marc Hussein na Raphael ye abandaki mosala na ye le 23 décembre 1990 na Matete ezalaka mokola dimanche. Président général na biso misato ezalaka papa Nsima Nzamatoti abandaki mosala na ye na mars 2013. Mama Ruth, président général ya mine ya basoveya nkombo na ye nani de mpe mboka na ye nini. Papa Simon Kibango abotaki bana misato ya liboso papa Kisolo Kele Lukelo Charles abotama na le 12 février 1914 na Nkamba na ebandeli ya Première Guerre mondiale. Ya mibale papa Jalungana Pianga ni Salomon abotama na le 25 mai 1916 na Nkamba na katikati ya Première Guerre mondiale. Ya misato papa Jangene Makunti ma Joseph
abortement le 22 mars 1918 na Kamba, yende a yaki kosuki sa première guerre mondiale. Na le 22 mars 2023, to celebra ki 105e anniversaire ya papa Tiangen na Kuntima Joseph, le baptiseur de l'église kimbangiste. Mama Beni, papa Tiangen na Kuntima, asalaka accident na ye na date nini. Le 29 juillet 1958. Na kuna masango ebenga makali mkulu. Abandaki koke mkotara papa kurutu na boma. Maki ya kamiyo ikuta kibango gomo se vene nefsa nomande. Biso basoveyan toyebi ke tokoti na makabutu pe mwe poto yeba maye ya lingomba tope ya lingomba te. Tokotambo laka mi bale tomi satu poe ke maye tokomona tokomba te poto yebi sabakonzi na biso. Mama Tiffany, article 4 na reglima di garde lobinini. Isika azali kokende. Papa Simon Kimbangu abotamaki epai ya papa Kuyela na mama Lwezi na le 12 septembre. Na mboka Nkamba, mama Magali, papa Simon Kimbangu apatisamaki na date nini? Papa Simon Kimbangu apatisamaki na le 4 juillet 1915. Na mission ya BMS Gombeutete. Na mai ya tumbe, lokola batubansu. Yerusalemu ya kala ezalaki na Israel. Mama Jesse, Yerusalemu ya kala ezingamaka na combien de montagnes ou combien de villages? 9 montagnes, 9 villages. Yerusalemu ya sika ezali situé na Congo central, na territoire ya Bazangungu, Certaine Timansi. Mama Christine, Yerusalemu ya sika ezingami na combien de montagnes ou combien de villages? 9 montagnes, 9 villages. Chef, pona nini tusala maya Nkamba na mabele ya Nkamba? Pamba te maya pe mabele ya Nkamba, e pamba malo lenge moko kolo Yesu apikisa ki miso maya pe mabele. Jean chapitre 9, verset 5 à 7. Tosili si poye na komba tatama na pe mabele monsato. Amen. Thank you.